héberger batu te. Oh, et ça foyer moko boyeke, mutu so azangi place au vanda ayeko vanda awa. Mutu so akufi nzala ayeko lia awa. Mutu so azanga problème songolo aye awa. Mais non. Et ça sens te ye mutu munene ngangolo ya frère wana azanga famille. Famille boya ye, famille boka ye. Oh, c'est que ça mutu mabe. Oh, c'est quoi les bani autorisé à vendre pananga. Azalaka mal compris na famille. Ah, tout ça. Donc famille n'est pas toujours sur ma diaboulou. Il y a une sauce de chérie, mon bal est un secret dans moi si na ye. Avant yo opese accord, il faut yo kanon nga moi sinon nga c'est comme kondak na boy. Yo ndimi mais nga na boy. Au moins que sopa yo pasteur. C'est frère à la grâce. Bonjour, c'est en état. Non, on va se remettre. On va le cas, on va kima. Yo kasa tola ti masque, to china ba lunette, to si casquette, to baxi ko na ngi. Atola ti bona, tola ti ni. Te longi na nga. Na ko za ser no. Ser ya côté ni. Ya bo tata to ya bo mama. Omoni bino bato bo sambwisa ko mwanzambe. Bino bato o bo fingisa ba pasteur na poto ar. O lelo tom su ba paye misu ba tondi na balabala ba ko koto église te ko na bino. Lelo évangélisation zo réussir sur que o yo te ya ba nzambe pona ba ya église comme ba pasteur na bino na ba bino. Ba pasteur na bino ba loba kana nzambe ba bino. Yo. Regarde le dimanche, tant on zomba nzembo chiluba. Tu as vu l'atmosphère. Mutali boswa ye manzembo chiluba, manini salolo eninga ndeye. Oyuka ka pasteur Moïse Mbi. Je t'ai vu se lever au binaki. Sokaso yemba mabele ningani lo le fungwami ba ange ba beti lindanda. Papa Boniko. Oyebie bandela passer Moïse Mbi la réserve de l'Éternel. Pasteur Moïse Mbi abanda oyemba déjà bien. Soki ba minimiser ka ye. Pasteur Moïse Mbi abanda oyemba déjà bien banda kala. Ozu Michel Bakenda. Aboniko ya hôtel le matin. Pasteur Boni oza porter na sentiment boy. Oza porter na sentiment bête. Boni boy na lingite na ndako na boy na nga frère songolo frère pakala. Pasteur nga na loba. Na boy na nga frère pata punya parce que a oyemba nzeba chiluba oya ko vantela ndako na nga maka église sur en église na loba ko déjà. Et là on ngala ba fufa e ko ba buka nga mukongolo ko ba buku la bonseka. Eh! Sia! Na vana na mbala ngo senga mo kanga makemba. Non chérie, ça ka moi spaghetti mo boye, to dia. Et comment nangwana. Kamu nono, kanga munoko no yoki, na lobi su kanga munoko no pour la troisième fois soko yeba te kana loba na, kanga munoko na yo. Na lobi no église no kande za ma bonzo no se kota wana. Ozana mbongo bengisa ndeko no te. Ngando mona nga caritas no ngande kisengi no ngande panki na yo. Na yo peso pré, ngande na inviter so agence ya voyage ngande na faire na faire voice famille na yo. Yo kan yo moni yo. Toza awa, nzambo futa yo. Na cette église on tika kango yo, soki na mwasi, soki na nani na yo. Na cette église on botika trois personnes, ba ba ko sa mais église on na invité so église on imbataka ba. Ma sœur. Ozo ndeko na telenga na Kinshasa, o pesa ba prophétie alo. Taponga na ya ba saleki na yo. Banda pe na ye na ndako na yo na lié beaucoup la boanse. Non frère, il y a pas de problème. Ça va mon problème te. Ça kutomboka. Ça le lo limosa. Mutu nzambi na yo kinyoso. Kasi merci na oyo sali ngai na moni na kende ngai et aux amis pour à peu place ces années chambre na linga ezala ka bon pour visiter so ba yeba vanda ka ça visiter ça visiter on est pas vanda a konza et comme on a mi bali kenda te mama pasteur mais kasi lokolo tomboki na kende na tomboki makasi na kende na ngai wasono sa jikoyo olingo sa nini papa na yebite na kenda wapi oh muta so kende siko so kotsa bona poche po sani te yo na vie na auto ko économie te o bien chanter wana o maluku il faut tout ça site touristique kuna ezo senga budget siko tango zo lingo bimisaka mo ba 10 francs mo ba boy o kabela individu moko boy o motere to perdre. Darling, je suis pasteur. Au Kabel, je suis pasteur. Je sais, chérie. C'est frère, c'est moi qui l'ai ramassé. Na ngoluna nzambe azana ngo tindinga na kotika ya nyoko mate na kotika na bino ba pasteur comment ka somo mutatsel bona litamo kimawa est-ce que nzambe inspiré que lo kotai ça me fait na bengi sale kino ngana me fait na fois sa famille nazo comprendre kanga munoko na yo pasteur a foi di nzala uzanga loko te on a bengi selo leki po
soki ozali na eloko te oyo tongo soni te kimia nani kende osala appel de fond ozongiselanga mboko na nabengisela ndekono kesala appel de fond na église na o napesi yo omoni yo semaine omoma na tikelo yango dimanche omonaka na église na osa scandale kesala appel de fond naza kuna te ntina nete naza na posane te nabi naza na posane te Eh bébé, c'est quoi ça? Naza te na 1 centime katana na opia te. Frère, quand ndoko yaki ka ndeko bima. Oboniko yo mutu mamba famille boaki yo. C'est quoi mutu mabe? Famille boaki ngai te yaya na ngai nda boaki ngai. Famille te. Famille zena mbushimai ba yebite. Okomaki andeni. Na pa kwangu. C'est une longue histoire. On va tongera ngonde bino po longwa kuna ba ko vanda. Darling. Na lingi na ngate shaka na boy na ngai. Ndako ngeza place ko berger batute. Et ça place hospitalité te na ndeni. Qu'est-ce que appelle des fonds donc église au lobby? Qu'est-ce que appelle des fonds pour nous c'est un bon bon na voyage na ngombe. Pour atalisa o makambo sala ke za ki pasteur boy amuno pe pembe lo kwa kimia na nkoliza. Qu'est-ce que l'on appelle des fonds? Qu'est-ce que l'on appelle des fonds? Bon, zone, c'est l'un bon voyage. Fia. Nanga ça quelque chose mais maman boy. Nazo e batena sandeni. Ok, ne ka bientôt mon naka so pour église ka yo, so pour yate to louer ba frère mususu ba ko yemba ba kunda sister. Bazali ba yemba bien. Ba sœur kunda sister. Non, nous bazali sœur Pegina sœur ici. Mais oui, sœur Pegina sœur ici kunda tomba boya bo to pesa bango. Kazana likabo. Te ba ko sela nzambe pour ba sela nzambe gratuitement et puis na volonté. Bon, to ko sunga ndeko na volonté di. Na so biloko na ngai. Elo ni yakina ka sa shwa na yakina. Mamelia. Kande na zolo bana yo. Moni nzambe. Nzambe za lokola mutu te. Nzambe na bo nzambe na ye. Atikali ka nzambe. Amen. Akoka pena mutata mukolo moko te. Tozalaka fidèle na nzambe. Mais eloko komo lekilanga leo na église. Omona mutu. Oleka za fidèle na nzambe wa benga ye. Maza fidèle tam sur na pasteur. Nzomande pasteur aza mutu. Lobi pasteur. Ako bungso nzela nyonso malamu. Na bolamu nyonso nzamba pesa na vie. Maman n'a pas nazo raisonner trop. Boza ba fidèle. O bozaye ko sala po ya église. Boza ba fidèle o boza la promesse ebele ya nzamba. Tango nazo mona na mona bolamu nzambe liboso na yo. Bolamu nzambe po s'éclater na vino simba lipambolo nzamba lakayo. Oza pe premier musala nzambe wa banga nzambe. Oza na église abe o lisumu kotati. Église o mabe kotati. Aya mo faut comprendre. Moi bino aya mo bobo me manga sango como venda ba camarade non. Et ça la kondeni, o venda ba camarade non potonga mobali non. Otonga mutu ayebi nzoto nao. Ngale iseke ko na panzinga na otonga yo. Chimene ava yo nazala pena bato. Ozo comprendre. Na kopera na ba fi o tali moi si okumisi nzambe. Meilleure danseuse du Congo. Filomboui, l'anti naturel. Si comment griffer nga Filomboui, to telemina yo o griffer. Moi maman na. Voilà Filomboui ba bazela teke ono kwa na moi si mobala kabilanga asa musala. Baza batu mboko baba. Bazo bina ba espoir. Moi maman na silika. Ozomona. Moi maman na silika ka. Elle ro silika côté maman bino ya moi c'est impoli amankaka yo siko vandi bongo griffer la fille. E bonga ta wana moi sino. Yo bi ke ngazala na bimina o. Na kutana na ba film suna paniquer bango koleko. Non, c'est maquillé à Bandemo Bondé. On dit que fête anniversaire moi mais tokende bitumba. Et mon bel n'a tout à ma tata. Il faut bon à la kaba kitoko pour bien à la guerre. Dans Lévitique chapitre 20 verset 10. Bazolo bela. Moi na moi si oyo à commettre à 10 heures. Moi na moi c'est sengeli ba lapider. Moi c'est sengeli ba bomaye. Mais so na vandi na otala makamu l'homme dédié à sali na otala dimension oyo azo protéger moi si na ye moi si akoi na ekobo na tala azo protéger moi si wana na yeko comprendre que ye moko azaki ekobiste ya mo ekobo et la liste la moi si na ekoti na ndako na ye
ko bata bongo ta bo vanda bongo na église moi bo bénéficier li pambola nzambe zate papa ma sœur na ina lo baboy ngasi na banda musala mais musala ngwa nzambe ndenge ezokendele eza na posa bato longola bino bato nga na yebi bien bata confiance o na yebi bien boza ba grâce à nzambe ezali lobi nzambe akosala po comme prophétesse na église lobi nzambe akosala yo pe okomi pe kokamba to eza ba vision o nga na zana ngo po na yo so nga na ye awa lelo neka pona oyebisa yo il faut résoudre nga na église parce que bolamu nona lipamboli na yo eza place nga na zali oui na obligé yo te en tant que mosala nzambe naza na révélation en tant que mosala nzambe na omona musika pona yo soko vandi kaka place oyo zali ata mukolo moto mona lipamboli nzambe siko na comprendre te bando bande ko griffer nga komba ba fi un intérêt na ye nani olingi déjà olingi mwana na filombui ata mbala liye ata lingi te azaneka bien po ana danse na nzoto zela na yo siko kende ko découvrir danse wana oyo na comprendre yo te bando bandaki makambo ke politesse na siko lingi bima au moins qu'un politesse na côté bima so na pasola ko bilamba yango tu na bali na nga to c'est un politesse ba moi so mbala bon to za danda ku moyo bité la police bo sa da 3 mois boko mo sa mobali yo mo la mbali yango yo mo la mbali ozana wali boma o mama na peta o mama na peta moi c'est liboma ngana liboma te ndo aliboma makambo yebisa ngo to termina ngo banga na hotel o banga te o nga pa bino te mo na ke a oli yo ne mutolandanga yo ne mutolandanga yo ne mukakanga tika ba ventir moi ça mwindo zwa o bosse ndolo babilo moi ça mwino o ya ka pa biso sala te clair infection no indisio comme que yo mtelinga ba infection mais bonjour bonsoir biso kenda bongo bo vivra bien to vivra bien Wali nga matisanga mafuta era moya fiata. Mais ça na ndenga mboso na kama tika bakamba mafuta wana. Mais ngali ngakuna na swang na pale. Mais pono yakite. Na ngape na ya to mekonzo mo ton sola bo. Tokuta na nzela. Gloire à Dieu excusez bébé pardon to sola na mukela. Excusez-moi. Tellement matinga mafuta. Ozo voilà. Bon moni biso na quartier to comment fingama. Ba mo lo ba n'importe quoi le famille na bango buzoba. Ah bon? Vous obligez nga na habité na benga yo pasteur frère berger apôtre tonani pour na répondre à la question na yo pasteur est-ce que oyebi que vous avez mama bé est-ce que bien il y a solo vraiment pourquoi vous ko compatir na pasi ya mutu te pona nini donc le quoi pasteur moi si na ya beti libaku olingo profiter na libaku wana soit disant pasteur mon cœur c'est pas gentil papa bino boza bato bayaka na kati église boza olebo sambela pona pasteur omoninga na sambela pona pasteur 12 nina maneko sambela pona pasteur na apôtre Romain olo sambela ozana pona ko intercéder pona pasteur mabe ya te bino boza bata liboso il y a tendre piège na libota pasteur ti ma pasteur asali bon aza mutu abeti libako ko limbisa te oyo zwanga na koma na église na yo après ton pasteur deux oyo ka kena commencer à l'église na yo ibsanga na pesi sous passe je suis fidèle avec mon pasteur jamais na koma moi na yo parce que na passe na bisengo na oyo leka na libala nga pasteur on a la cam toujours mutali boso yo soutenir ngai ezala yo te lelo moninga bien za ndoko kitoko na mbongo nanga na soutenir yo et après le basser Amélie moni nzamba yebisa nga libala na dako seza yo te ngane mobali na yo oya après ngwana réputation famille na biso et comme beba likola famille na bango oyebi ke mwana osali 55 na ba bêtise mongo na famille na bango na famille na biso mais na mabete quand bota bana na yo mais quand elle s'est bon vite on a éduqué bango te ke bana batu baba nyama te to ngozui mwana batu okoki oboto ko bomba ende nini oko sandeni d'accord ke babilo ko so bimise pa na ngai il faut tala mama nini wana zolo bela buzoba
biso to fixe famille na yo so swana balabala nga famille na nga muté côté na monoko na yo est-ce que ton swana la lati banderole ba komi komba famille na nga bo pourquoi kabati famille na rotia na banderole non nazolo parce que da costa za mwana no makambo nozo sala ana mwana na mwasi na kata ya ndako azusu su mwasi mususu na kata ndako na komi na bazemi mibale na basi mibale so yo mama o sente ngamu to tindi de costa ko sente libanda po mema na ndako so yo tindi tetongo monyo lobini na sani na boba da costa mais ozali boma pasteur ngapo na zui matambe na ngala na vandi so esika na peso espace ya koloba ba bêtise pasteur po ani bolingo ko tsunga basani na nzambe teko so pasteur asali mabeto mo asali mabe vandi se pese conseil te aye donc ozana ko tama bandaka bandima ndi pona osama kambo sapa nanga j'espère osani ka pa nanga te otema bala bandime belé ti sikono ozano ka fidèle na pasteur infidèle jusqu'à la mort. Mais bazaka fidèle na nzambo kama pasteur mutasali yango te mwasi ne mutasali diable a côté la mwasi ya sala mabese mobali déjà sala rango pasteur mwasi akoya neni mobali akoya raté to ça échange des paroles pour tu prends la porte bima yo pambola matin ngana bola manzambe na ebisio ngam mobali na zanda kunanga bela kimia pasteur ndenga zana pasteur dos malgré problème na ndako nanga onini ayaka soutenir kanga ba prière ayina ngama kambo yelinga te papa bima tu prends la porte telema na bengani yo babiso ba yambelo ka mosala nzambe tikali pa nani mosala nzambe mais lokola yo oyambi nga te lokola mosala nzambe na mosala nzambe kupola ngo ngabela kupola makona ngani na yambi yo na oyamba ko jamais na vinanga bima ah boniko tabameli o mama ta mosala na nzambe alors bata ba mela yo ka langage mosala na nzambe vous vous montez avec Dieu hein ameli o bata ba melia ngapena memelo pasteur pamboli bino ba bato baso lapide lola penze yego luka yo lola lola mais obengani lola kei pasteur bima ko lola sans ko kanda bima ko ta lola te na yelo lipamboli obengani bayaka nango bayaka ni lipamboli bima kasi obia melia penga kanda na ebe na ngai ozana loka nzambe te pasteur te ah ngo regete yesu masiya nzambe alobaki bolela mpona nga te bolela mpona bana na bino koa babino oyo nzambe nanga bandeko pasteur doza na problème sérieux d'accord azwi shada oyo amoni ke oyo akoki na ye mwasi abongi kovanda ye wana amile wana ezosala bien te na ye sikoyo soki azwi yango azwi shada mabe na yo eza wana aza mobali ngai tolatake pampet bien na bakana kena kosuba kuna kosuba wate ezala mbala suko telemisaka na buzoba na oyo mbala sima so telemisi ngai okoyeba na chauffeur na mitu na sko na sola mutu normal to ndeni yango na bandi mitu ne titi na vandi sue na mitu na zana mukilao ya quartier benini eza so moni likambo foloba kotala ka luketu ya dacosta na kwa pilote na mona elo malongi ebima na te ozomona ado mama mkolo ozota luketu na oza makanisi na yo oye babitumbe bandi bitumba nini tokobunda ngo tina suka oyebinga pete tokobunda ngo makasi omonanga mokie apa vivre na fio na banana chako skota degré nana monwe loko te moko na age no lata perike ma mokolo bolata perike sa mpona bendo yango chéri tokende ezosala mpasi age oyo ekozonga te mingi te olati elwa malonga te Sanga mama no na ye passé na moni mo mbuto eza na kati na ndako. Papa, eloko na koloba na yo. Papa na bino lera balinga na zaki nga moko tia tiki bino kaka ngai moko. Donc, mutu nyonso aza ndenge moko te. Malgré botami na papa na yo, papa no mokaboti yo, okoko zala pe bizali ya papa na yo te. Ko bana basi mibale eza mabe te. Mais conditions za la ka moko. Olinga bango nyonso mibale ndenge moko. Injustice ezala te. Soko ozolinga mokolo linga ye osombele mokolo elamba ya leki pe sombela ye kolinga po kolinga bato mibale nyonso tia bango na motema eza difficile te mais obligé il faut linga bango mibale
Bible lobi nde mbeto libala eza pona moto moko mais yo moni ke mbeto libala eza pona bato mibale yeba ko batela basi monité maman eza na moto ndazo ko obliger nganzira wana Shada mulungi zate ni nyango boni mulungi nini napanda mobali na mama na vandeli mobali na ngai mama le ko c'est ma mère mama sa mama ngale lote mama ngale lote mama ibanga vaye mama ibili balanga na ote tellement misanga loko moi nkoni moko baloko tanga wapi mama ibili balanga na ote e boni beaucoup d'accord ba ni campagne nyango non kufa wa na mso mabini nzambe mama ozan milimo babondo kaka boye maman kaka boye vraiment oui maman. Maman bon non. Maman ngai ko na respecta la prophétie maman. Mais maman comment ko bana ngandi ba pasteur na ngata lobi na prophétie na ndimate. Pasteur na ko sa te. Alobi bien que Jani aza mobile ya dina ngate. Tu connais ndimate point. Non maman non les abongoté. Olobi nini? Maman, yo kangana. Omoni professeur balobala liboso wana ki ngana za mwasi ya mobali mususu na Kishasa soki na mboka nini balobaka wana ezaki confusion en prophétie parce que tellement confusion ba professeur était belé a confondaki ya sœur mususu après c'est pas ngai. Imagine comment on peut vivre ici maintenant. Oluka non kamuninga. Na lobi yo kana mama mwasi mama nga luka ete nga luka na ngai te nga kenya na ngambo wana pota na ngada pota na vina nga ye mta luka ngai nga na benga na paka sikana vanda ko ya yo mto yati ozomela na pema fona koloba nani ape na ngandega de mine mama tato zo na zemi ya boyete yo zo bota na yeso mibale mama oh bondi boye écoute tu réagis comme ça parce que Amélie c'est une je t'avais dit ce jour-là c'est une tigresse yo me ko changa na misu mwana mo na misu nga mabilo pasa e foin okokonda koleka oyo modele na moni oyo okokonda koleka oyo sala kono kuna ngana kuna peko sanga nga bongo to sanga nyango otilika ngai okomela to tsapo to zemna ngelongwa yo na ko funu na letala ba ko pesa nga ba kisna mira to kana ko ebi ngana ko buluka semna ngelongwa yo bana na ngai komisa yo pe na mo ko boss téléphone yo to so dina bamba téléphone na mabele dina bamba téléphone na mabele na kaka pe mama na za moto eningana maman nini yango kasi yo lo bana ko la ndete papa mais photo yo ça place nani atindi yo okene ko mais ça c'est mina ngandenge zo déclarer ngana sofa na ngape mais nani atinde ke lo bi yo batindo ko tinde zana amele moto lo bakile ozulemba na maman bon excusez moi vraiment par respect que je vous dois na mobali na yo maman yesu zo le ka nga na mbenga ngo ba théâtre yambala o ba cosité professeur esani mobulu te lobi vérité ba kosani ni professeur bi ke jena mbala vina ngati boyo zonyo kama po ani na mama eza bongo eza mobala vina ngati asa mbala vina ngati professeur bi miyo ko kota professeur du ndenge ba passer na biso ba lote ba moni biso to zaki iboke ba kosi na mama ina iboke mo su iboke ambika ngana yete ngati Nako ndime na pasteur na nga pona yebi ndenge ni na saka ba miracle. Na saka ba miracle. Auto sex mutu mkolo yo a sexy mutu akufaki te ngana yo ka sunte pardon makambo ngana lebi na nga déjà. Non boy pété. Ngana on dit ma professeur pasteur na nga 1.3. Mama na sina bi bongo. Na ko passer na ngape Jani te benga ya numéro na ye moko za numéro na ya kombo na ye moko na abonnement na ye moko benga ye moko na ko passer te mama ngana ko kota na ngate pesa ma joli na onela ba mbote kuna ngana bona na fuki ona na boy ngana ikoki na nino mpa na abonnement na kombo na parce que na ndako na nga moko naza kimia te tout ça eza faute ya mwana mobali et faute sous semi baleza parce que nga moko azaki zoba mwasi mobali nanga fandisi nga ya koyebisanga ki asente libanda mwasi wana ya na ndako na buzoba na bolingo on azaka na pa mobali nanga et je l'ai fait
tala conséquence aux les calendars kunanga. Fais ça tout le couple nangai ezo beba Dacosta maman na okokati na lembi na ko vivre biloko na mona na misu nanga te na mukolo kama iloko nyanga la kato e ko be ye loko te na loko te so be nge loko te na ba na chose c'est loko pour la date loko chérie, je vais manger. Le quoi maman yo zali na présence na yo na kota na chambre na kanga biloko na malaki. Pourquoi tu vas faire ça? Pourquoi tu vas faire ça? Amélia, ngana ko longolo na ndako te poka biloko ke. Dacosta na lembi. Et loko na ko longolo na za sente na lobaka. Na za na besoin moi na kufa te na besoin na mona kai. Non, non. La maison c'est pas moi, c'est non, na ye pona ko tia kimia bébé. Na ye pona ko tia kimia. Oza mwana mwasi mama okuti moninga na libala na etia pe kimia te mama mama na benga Dacosta obenga ki Dacosta Dacosta mobali na mama sokolo baboza loko na mobali na ote wane na zemi na na mobali na ote Dacosta bololé ya pasteur mawa ipati allô ma bonheur qui me maman maman mais ngala yebise ko na moi na ba église oke na zo comprendre na monter donc voilà que c'est ma photo soit disant pas pasteur la bango ngala mbala fina été mbala fina ya sana kisasa kasi comment ko la lobeka te ba to baba men ala tana brazzaville na ngola rien na kisasa ba passer be ma beba mo pesa faux prophétie Dacosta Dacosta mama yakana patiki la mwana ezanini nzambe na kuisisa ngai doyo kuisisa nzambe Amélia toi nzambe mama obelaka banene obelaka liboma capitaine. Tu vas voir. Tu vas voir. Tu vas voir. Ça va. Ça va. Mon capitaine. Mon capitaine. Non, maman, ça c'est une agression. C'est une agression. C'est une agression. C'est une agression, maman. Ok, vous agression. Envoûté, maman. Je t'ai envoûté. Comment je peux tomber si bas comme ça? Comment moi je peux tomber si bas comme ça? Comment moi, ton fils, je peux tomber si bas comme ça? Me rencontrer, draguer une sauvageur comme ça? Moi, je ne crois pas. Tout ça, c'est ta faute. Lucas Solution. Voyez, maman. Papa, toi qui es là, pour me dire le monde entier, je suis sorti ici au Sun Tseng. Je me rappelle de ces jours-là. C'est une sauvageur. Regarde. Assouma le minou. Amélia, tu me défends pas, maman. Mais tu devrais me défendre. Non, pour qu'on soit la type. Tu ne me défends pas, maman. Tu ne me défends pas. On m'agresse devant toi, chérie. On m'agresse. Moi, on m'agresse ici. On m'agresse. Quand est passé mon Suisse, passé Blanchard en Suisse, sur le lobby qui a brûlé et Simba. Mais oh, il y a un peu ça. Maman, na côté le photo mondial, il y a passé la maman, où il y a un passé du Chiwana. À Tchachoko. Tu l'as aussi quand ma dame, alors Banino, moto, mais à Yémi, tu n'as pas produit. Il a le couta, il s'engage le 4. Mais conseil-moi, maman, PC conseil, à vous regretter un jour. Oui. Tu es un petit peu de temps, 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 mais
Pour l'instant, dans la Suisse, c'est pas Aminangaï, Alvaro Mwanza, le prince de la paix et les 12 apôtres. La Suisse, Alvaro Mwanza, le prince de la paix et les 12 apôtres. Dans la Panaïwana, en attendant, si on a un peu de la boutique de la Kito, merci. erreur liboso nga na sala mama ya kondima mwana mwasi wana oyo dakosta yebisanga ya ovanda na ndako erreur liboso nga na sala na vie na nga ya kondima mwana mwasi wana mais oyo azosala nga na ndako mama na kosupporte te nazomona ndeti vie nange eza na risque et surtout mwana nga na libumu à cause ya pe na risque en tout cas kuna na ozonga sote je préfère na vanda nalobaka na wanini Amelia oyebi tembe elekaka te soki mamo ya boti yo azoloba no likambo linga oyoka nga nayebi mingi namona mingi ana mokili moto akokosa nga aza te nazoloba no mwana nga kondima te naboya mpona nini ebongo sikoyo akosala nga nini nayebisaki yo mwana mwasi wana oyo akoya nango nsima lelo tosuki wapi lelo tosuki oyebi te mibali baka bandoki alakisinga ndenge bakajolaka mwasi osanti ke un jour mabemo okoya na couple na nga te mama soki nayebaki dakosala kisinga bolingo akajolinga alakisinga ndenge bolingo ezalaka donc osentir même pas que un jour nakoye na problème oyo yo mona supporte nafana na mobali na ngai yo oyebaka te ke bolingo soki eleki mobali wana nde azalaka mabe tovandi yanga na papa na bino wi nga mpe papa na bino alakisaki nga bolingo kasi bolingo alakisaki nga na oyo lelo ozoloba na ngai ya dakosta ekokani te mama oyoki ekokani te nga nayebisaki mwana mwasi wana akoya mabe akoya malamu te ondimaki ngai te navanda na salon te ndako na yo moko chambre salon zenga na mobali na ngai dakosta te ebi parce nga na mwana na dakosta ebi parce na mwana mpona soba biloko na nga na mobali na nga place na uta na mobali na nga iba lokoto libanda soki wapi mwasi ya makangu bino bato mosusu bino oyo bomilukelaka boyebaka nano te soki ese ye ale bato nyonso bakomi mabe siko nga mama nakomi elengi ntango nalobaki no mwana nga kondima eloko wana te soki ye alingeli yo bongo malamu yo zonga yaka awa mpo soki olobaki neke nazozonga nazokende mpa na biso mwana mwasi wana alingaki koya na ndako na yo te oyoki alingaki koya te kaka kondima ondimaki opesi ye fe vert omoni yango omoni yango papa na bino akoloba na yo te papa na bino aza koyebisa yo te ke mama na bino malgré ayebi koloba te kaka ndenge alobaka na mwasi moko pete te boyokaka yango te yo kende ondimelanga babozoba nyonso wana ya dakosta soki baalesaki ye nini soki amelisaki ye nini soki asalaki na ye nini aye kosala bisalasala obimi zoba nandimi nanga bozoba ozoloba mama mais soki basi nyonso tu ya Congo bakozala lokola ngai nandima mbande avanda na ndako na nga siki mabala ezala sute mabala eza sute akokozonga libala merci mama na nga nasepeli kasi nalobi kolelalela te mpe kotungisama te vanda na yo oyoki vanda kozala na susi ata moko te lobanga Amelia na mwana na libumu te mais soki na mwana na libumu na sokola ko nyonso tuna lambela yo na saela ko nyonso dakosta yo tika kolakela ye azonga kala sama ko nganga mama eza na mutu moko
avant biso toyeba ye sayebaka biso avant biso tolinga ye salinga biso andima kozona mikumba na biso amemi on na kwa kufi po na biso na Jean chapitre 15 azoloba na biso ke bino te mutu bopona ki ngai mais ngande mna pona bino mon frère lelo na memeli yo sango malamu ya Kristo oyo eko kopesa yo bomoi ya seko parce que alobi soki mutu moko andimeli azwa bokonzi ya likolo pe na si ya mabele azwa au centuple ndeko na ngai lo sango malamu ekomeli yo nazala ta Jean-Baptiste lokola yo mongongo bana oganga na désert ezo préparer chemin ya Christ mongongo bana oganga na désert ezo préparer ko ya Yesu Masia Jean-Baptiste tanga zoganga zo ma batu répondez-vous po bokonza nzambe zoya bien aimé tango zoloba na senti ke oyebi penza makambo ngo bien po ezape mutungisi na vanda na ngonde na vandi boye je ne sais pas Jésus oyo te yanga quelqu'un ozoloba oloba Jésus non Jésus ngo eza o wapi oya koya to wazalaka pona yoka ka bino azali ko ya mwana nzambe ka bino Yesu azali awo je ne sais pas oyo zote yanga koya to wazalaka Amélia. Donc tu t'attends, c'est que le moine qui est dans l'amour sans toi. Tu t'entends parler? Hein? Maintenant, c'est quelle image yozo me manga awa panabino? Hein maman? Olobi o azarana oya. Oui, mais pour ngal temtra lobi. Bino nde boloba kana. Ndenge toloba na église. Azali ko ya mwana Yesu azali awa Yesu azali. Christ déjà ayaka tango ayaki na mokili. Asali mission na komi na suka. Tango azozonga papa lobi na ke ko bongisa bino place. Mais na otika bino bongo tina otinda bino consolateur, oza Saint-Esprit. Mais ndenge na ke ko bongisa sur place lobi na osani na ozonga na yo kozwa bino. Oui, à quel bon service place likolo hein na lola ti. Oui. Mais n'attends quelque part verset biblique et zolo banangé le bique na mikolozo Nésaïe hein nazo na recréer nouveau terre na nouveau ciel. Siko yo li bilanga ciel o le belinga terre te. Nga posana tika nga tana mabelo asika o basala te. Le fuka na ke likolo place bino soboke. C'est biblique. N'attends que la Bible oyo aussi. Terre ya sika o ya lobeli. A lobela Jérusalem nouvelle non? Mais mabele ya sika eza lokola bokonzi ya siko nzamba osala mais bokonzi yango kozala na sete bokonzi yango nyonso ozalaka na likolo. Oh frère terre eza na se likolo lisu babisi mais siko yo faut comprendre langage ya Bible. Tant nzamba wana azoloba ke akosala mokili ya sika kaka ye moko nzambe wana azoloba na Apocalypse na mokolo asuka mokili osala nini mokili kokufa akoya kozoba yengebeli na ye engoloba ke terre ekozala susu te. Terre aux assoutes, biso nyonso ko appartenir na likolo. Yango frère, eza moment o yamba Christ. Frère, na yamba nanga, langage ya Bible ndezo na tellement au vent singa na place wana te ndé peut-être moni nazana ni. Ésaïe 55 verset 1er. Venez vous tous qui ont soif. Venez manger. C'est boire. Venez acheter frère, baba manger. La Bible autant Balabagi venez acheter le lait et le miel, mais sans argent. Ah papa. Non mais dis-moi, c'est quelle image que tu transmets ici, tu apportes ici à Yamba? D'accord ça, j'en ai ras-le-bol avec toi. Tu en as ras-le-bol? Oui. Tu en as ras-le-bol? Nazaki zoba premier jour oyo vandi sanga. Ya ondima soi-disant makangu na yo na libanda avant na landak nanga. Nazaki zoba. Si je savais, na minute on regretté. Et surtout nazo mema moi na libomu. Nazo souffrir na ndimi nazo ngepa biso pona yo. D'accord ça. Kanisa premier jour ya liboso yebsanga olinganga. Na nyoso yo lubalanga, est-ce que tu es sûr et certain? Yo comme menanga moi sinanda d'accord ça. Pourquoi ni niveau monter ma bébongo pourquoi?
nasalaki yo nini elo nini tindi yo nano nazongi mpo na biso mpo nazwa kimia parce que kuna naozala na kimia te mwasi na oshada otyanga mal à l'aise na ndako na nga moko mwasi na nga te tu comprends aza erreur et Salemi eh bien et on ne peut pas parler de ces sujets ici hein Amélia on a une maison là-bas dis-moi muto akosomba ndenge nini sans argent et natangi lisusu Jean chapitre 9 verset 39 Yesu alobabi na ye pona esambiselo biso doze lesambiselo na fin du monde nde yolobi na ngawa mais ya ye pona esambiselo yo esambiselo abi po bato bande komona bamona sute ba bando mona te bamona mais nga natalaki ba film na bino natali nde boteka na bi Yesu azwi kaka potopoto achina nini achi moto wana na misu moto na kia sokoli ya moni siko na luka kapi bato esokutana na bango ye mo kayibi ba le kabo na période na ye bato misu ekufi na moni te bene matayo ezaka na Bible te frère nanga na lo babilo nanga te na linga livre makasi mais il faut comprendre Yesu azoko loba mingi na ba parabole so soko ke nango na mais expliquer la parabole ngona ndenge ça bongo lakisi na domaine prophétique so côté na ba dimension frère le moins matinga susu tango lingo bisanga dimension et le moins matinga susu dimension création Genèse chapitre 1 Dieu créa les cieux et la terre était informe et vide totangate et vide. Mais l'esprit de l'Éternel mouvait au-dessus des eaux. Maïo tu as pour babandi la vide. Na kimiwana pour répondre à mbala moko grosso modo. Bakina biso na Genèse wana création. Papa totanga pété, tout ça peut quand même intellectuel. Bible lobi Nzamba bandi o créer ma créer ya kaboli a oui. Et il y a un soir, il y a un matin. Oh, on a géographie parce que biso pour soir ezala pe matin ezala fo ba lumineur ezala. Moi inde muté sala regata to moni ngo ebimité. C'est l'homme ayela bomoto. Moi inde sala raké to mona lumière. Mais kuna Yesu Nzamba azokela. Pe Nzambe akaboli kaka na première version akaboli molili na poli. Amoye poli ezaki bien. Siko ba lumineur yate. Na eko kama na kasi ko ba ochango te. Mais tango na eko koma kaka na même verset wana ya Genèse. Mais na verset 14 nango babi Dieu créa les grands luminaires et les petits luminaires. Nzamba akeli Sanza akeli Moi. Siko le bi Sanza a présidé Butu. Au Butu albela biso da kuna liboso. Siko abi Sanza présidé ngo pe Moi a présidé nini. Siko banda premier jour ti toko na 4e jour pour wana créer na 4e jour. Banda premier jour ti 4e jour. Elo nyando sala tongo etana Butu ekota. Tongo etana Butu ekota. Bien m'expliquer ngai. Na posa we ba mama Nzamba. Et cette maison-là t'appartient. Tu comprends un peu? Est-ce que toi et moi on peut discuter de cette histoire ici et pas en bino? Sinon on est couple en quoi? Maman. mieux, bien. Non, c'est ce que je suis en train de te dire. Moni, aussi longtemps on a bengani yo nanda. D'accord, c'est inacceptable ça. C'est erreur. Donc c'est que moi on ne pas erreur. Moi on a eu erreur. Toi tu n'es pas béni. Maintenant dis-moi, soyez bien que tu n'allais pas être d'accord avec Shada. Il fallait me le dire dès le premier jour. Pourquoi? Tu es ma femme. D'accord, non, attends, c'est ce que tu es en train d'oublier un peu. Shada Robot, après Robot et Shada Otika, moi na Ozonga. Parce qu'elle n'est pas ma femme. Mais je te le dis. Je te le dis. Mais je pense que l'enfant, mariage, même si cet enfant appartient au mariage, appartient à ces foyers-là. C'est ce que tu es en train d'ignorer. Tu comprends? Tu es ma femme. Avant que tu dois avoir mon autorisation à moi. Ça, c'est une faute grave. Parce que tu es rentré chez vous. Tu trouves ça normal? Au moins, je suis na sangisi yango nyonso. Alors, la vérité, elle est qui m'a cassé. Mais au moins, Nzambe a lokola mutute. Magamusu Nzambe ane ko sa na lenga bo Nzambe na surtout bitoko na ba détail to na ko expliquer. To lokala to corriger Nzambe. Mais yo Nzambe oyebi Nzambe. Na yebi Nzambe mais elo nga na comprendre Nzambe pas yebi yo. Wana connaissance makasi.
Jérémie 33 frère. Invoquer Kambala moko. La ligne na tout non nano. Au semble à l'église. L'église. Bien aimé, na yo ke suna mukanda pamba, to sukana po na moni verset mo suna Jean. Yesu azoloba lobi ici au azawa aleki temple. Aza plus grand que temple. Donc ngai pe na koza na église. Donc na koza plus grand que église musomo ina balabala wana. Donc na sambela nzambe wa kela likolo. Sambela nzambe. Bon, ne na soli na yo na moni ke wana connaissance. Parce que Mambozo bimisa. Donc atanga mokutu ba dimension na okina ngote. Na le banon en vérité si quoi. Frère. Nga dans ban d'église. Église on peut ça déjà na batu. Mais il faut na zapper na motu. Oza na connaissance na makasi lokola yo. Oka musanga Amélia. Une épouse qui se compare na likang. Oka musanga. Tu vois, Ozoka Musanga. Non, mais attends, mais je t'avais demandé ça. Je t'avais demandé ça. Natuna Kyo maman. Soro boya qui faut Sanga. Non, je veux pas d'elle. Mais bien sûr. Ok, c'est bon. Quand on a bloqué, toqué, toqué, bien allé. Toqué. Zod bloqué, toqué, toqué, bien allé. Allons-y. Bon, dis comme t'es toqué d'abord. Toqué. C'est la maman hier. Donc tu veux exposer mon sentiment pour maman, c'est ça non? C'est tout ce que tu veux, c'est ça. Tout ce que tu veux, c'est ça. Naza ridicule la famille, c'est ça. Tout ce que tu veux maintenant, c'est ça. L'objectif, faut poursuivre un mois. Et tu fais ça en plein, dans la période où vraiment, au moment où on entend notre bébé, notre premier enfant. Tu me punis comme ça. Attendez, maman. Je sais comment je veux arranger ça. Donne-moi un peu du temps. C'est un argument là-bas, ta caca. Je connais. Mais attends. Je fais une bêtise. Je le reconnais. Je le reconnais. Tu vois, je le reconnais. Maintenant, pour arranger ça, qu'est-ce que je dois faire? Que je m'amène à la guillotine. Ok. Mais Loba Kassi. Loba. Non, mais dis-le moi, comme ça, tous on a un problème au sauté. Que je m'amène à la guillotine. Non, mais même pas qu'à son abet, un film, alors. Non, il y a un peu de cop. Où il y a au réseau de l'église, na connaissance où il y a un tout comme l'église. Parce que nous avons travaillé à passer un mot. Et si tu es dans l'église, tu as des gens à place, tu as intercession de bandaki. Mais na connaissance aux gens, si tu travailles dans yo, nebige et simba. Gloire à Dieu, au Benyan au cop. Cop d'abord il a raté, cop na roya, nebige ne au Lukambo monangai, na laissa. Bah tu peux baser na sima nanga. On a la charge, na zo Lukamusala, yo y na cop à boy. Je comprends que yo sali en le quoi cop. Donc nous avons badim, offrande, tu as kabola na biso po tous à la bien. Donc tu as kabola dim, tu kabola offrande. Okutenga na vandi na lukiote na sengelote. Ngape na yango lokola cop. Mais yomo lobi a to kabola dim, to kabola offrande, to kabola nyonso. Na boy to beban. To beban te. Pesa nga par na ngatika na par na yo. Tout ça, maman, etikali etali ote vi na etali ote maman na yo petali ngate. Et aussi mba. Il y a vraiment solo. Merci. Na bien. Zalama kam lokwa mutu peko. Tuna yokota luozi. Otunika tunaka luozi à 41. Lobaka na luka boutique mo boye na luozi à 41 bakoma. Boutique L20. Chez Chouchou Nate, boutique L20, na louozi wana A41. Ah, ok, d'accord. Non. Ngana ngena na ngati, wezi sika musala. Bongo yo usala nini? Mambo sala ngana osipia na ngote. Nabite bolinga bote ka famille mabeto nini? Maman nini? D'accord. Mai, ya mulangi to yani. Ouais, on s'en bat de l'eau.
ça m'a normal ou pas. Oui, bonjour. Ma fille, bonjour. Bonjour. Elle bien. Tala, kende vanda kunanga za na affection batulukwa bino. Tena yeye, elle t'inquiète na yeye. Ni ya minene, o eza ya mike. Pesa eke mukende za 500. Mais pesa imaide. Mais wapi maya, ngoma ika ya mike ya minene. Maya eza te se silima. Pesa mbongo ne kuna. Yeah, maya sili hein. Bon, ça bien. Bongo yo. Tenga pe anda panga pe na tanga bien. Anda zo na zo le kape. Nyanga pe na bi anda zo le kape. Na tali kana moni boutique L20. Ya pas nani chouchou na kana. Ah, chouchou na. Aza malamu. Nyanga pe kana na bi pe ele kama te melete. Moteka bomba te. Ah, boni yo pe boye. Yo tango misri zo tali zo mona bombo te biscuit. Na oleki apobi na suka na mwali ba oloba bui ma. Yo ka loko lingaka mizgele na salite. Tozo solola nanu. Tozo solola nanu ngana mwana nga dekor. Bino boyebi ke buzoba ya famille komoleka. Yo ndimi da Costana. Moi si ça bimi na ndako na ba buzoba na bango salite. Et puis aya susu pana biso zo moi ça zo c'est pas na ba le quoi mourir. C'est normal. En tout cas maman me quand réfléchir. So agir te na agir le quoi moi. Na lobi oyebi eza na motema na ngai. Na agir te na tikela ye moi si mwana ngoyi mtabotela ngai. Tala koluka nanu te o nga na kende ko sanzela ye kuna na banda ko bimisa ngwe pai na yo. Ko mwa mbale na ko saka na ngai te. Ya botela nga mwana te. Ko baleza te ki asombaki ye te. Même kutu makambo na buto salinga pasi. Maman na sengi penza bolimbisi parce que ils ont vraiment accident au commis na foyer na ngai ba mo ya ko raison na likambo na zango penza te. Seule phrase qui me reste devant yo maman, surtout ndengo chema kono awa pour cette situation. Ezakara Olimbisanga. Je ne sais pas quoi dire de plus. C'est ma toute première fois na en mesure il y a maîtriser situation morotée. C'est printemps qui frappe de plein fouet ma maison. Je ne sais pas comment désorienter cet ouragan. En tout cas maman Limbisanga. Voilà, c'est tout ce que je peux dire. Je crois que c'est tout ce que je peux dire. Non, ma problème est là. On était tous en habit bien. Je suis là qui a Amélia. Ma femme m'a soutenu dans cette démarche. Et ça, quand ma kile d'Acosta, maman. Moi, d'Acosta, ça, moi, nangai. Et puis, à Bota, tu récupérer la biso. Apesi au bel koto apesi. Ça détaille. Maman. Zoba na bino zo kabine. Maman. Amélia. Zoba na bino zo kabine. Oyebike. Ngana mobali no da Costa. Na ndako kune pai na ngai tovanda tosolola ya mingi ba promesse oyo apesaki ngai mpona yo
ba promesse wana lelo achango wapi pona mabe moko te kokoyela yo okoki kozala na pasi te eloko moko ekosala yo eza te me lelo tosuki wapi bopesanga réponse makasi na nzoto na ngai esili nazoloba kaka po tika naloba nakoki oloba eloko te Amélie maman yo moko nano maman maïs esopani kotango eza te dacosta aza mobali oyo anora ngai eza kaka buzoba mibali oyo basalaka après mayele eyei esima nga nalimbisaki ye aza koyeba yango nayebi mama surtout wapenzani na ye nalimbisaki ye mama nazosepela kutu koyoka mongongo na otin mwana dakosa obengaka mama na obokola mwana wana soki mwasi wana boti akokee na ye mwana otikala na obokola mwana wana na vie mama fo koyeba kopardonaka mosusu asali mabe fo yeba kolimbisa ye parceke yo mpe nde oza wana nayebiki papa abota libanda te me asala quand même mabe obanda obetelanga masolo na olimbisa ye yango wana yo koyebisa mobali na yo même pas même pas comment makambo na biso na ndako nayebi nde na koarrangeant je suis une femme sage nayebi kobatir ndako na nga nayebi nde na osala yango mpe nalingi te lisolo ebetama libanda bato bayoka esuka kaka awa ke mobali na nga asente non mais lisolo soki ebetami libanda te na ntango bazomona ndako wana ezobima basi mibale baza na bazemi ekolobama te kasi oyo obimisi ngo libanda ngai te bato na bino soki bamoni dacosta te tosololaki asenga déjà pardon babi pardon c'est une puissance qui libère aza mwana ti bon soki osomo sanke na olongola zemi akufi oyebi teke mobali na ngai azwa ngambo aputa kaka 9 mois eumelaka nango te merci nayoki yo yo mama mosantu yo nde moto tonda na pardon lokola mbinzo to mayebo epai na yo nayoki yo ndenge olobi d'accord kasi pasi oyo ya ngai na ndenge alobaka na ngaki akoki kosala mabe te nazaka esika wana akoki kosala mabe te likamoka mabe kokoyela yo te problème te eloko te me lelo mbanda sa yeli yo boyokani mama aza mbandalanga te kanga monoko ana ndako na yo aza na ndako na yo aya libanda te ana ndako na yo bosololi boyokani mama naza mokolo naza mokolo ti nazoloba boyi nazoyeba kaka yo moko ozokotela mobali na yo yeba ndenge ozokotelaka ye na nyonso alobaka na ngai yeba ndenge ozokotelaka ye na yoka te o Amélie asali boye Amélie azongi boye Amélie baluki boye na yoka yango